Merci mingi papa Botamba pona ba image oyo osili kotiela biso. Bandeko ba bolingo, bino moko bowuti koyoka pe bino moko bowuti komona ndenge nini bato oyo babengi bango na kombo ya ba con mbata, makambo oyo bazali koloba, ndenge bazali koloba ete ah non, soki tosali boye te, eh, soki tosali boye nde ekopesa boye, nde batikela biso mboka na biso, biso moko tokamba yango. Batikela bino mboka, bino moko bokamba, po ete bino nde boya lisusu kotia dictature akutu na poto na ba pays ya démocratie. Botala kaka ndenge bozali koimpose bato, koimpose bango ki dictature na bino. Ebongo batikela bino Congo po ete bato bazala mal à l'aise na ba comportement na bino ya buzoba. Bato mobimba bazali kolinga te moto aloba, oloba mwa likambo boye mabe, bokomi kokangela meme bato mosusu gabitif. Moto aloba boye mabe, oyo ya kobeta bino. Bokanisi ete tala tolobaka yango bien? Bokanisa te ke ndenge bozalaka liboke wana, bozali kokanga motu boye tokobeta, motu boye tokobeta. Bokanisa te ke bato mosusu bavanda na potoko oyo balobaka te baza kaka bato nyonso ya kobeta. Bamosusu okomona vanda alobaka te, me ndeko, soki omeki, osimbi mbanga na maboko, osimbi mbanga na maboko mpe yo moko mpe okamwe, bakomi mpe kokende kotala yo na hôpital. Kikombata na bino ekosa bino te, mpo ete bobandi kodepase ligne rouge. Me mbala oyo, en tout cas, ndenge kaka bazweli bino système ya komema bamakambo na bino ti na ndenge ya système ke babloke bino meme na niveau ya baautorité ya bapays européen, tomoni ete système wana ezali bien. Me boyebaka yango, commanditaire na bino Ngwanda, kala te ye akozala mal à l'aise. Soki okembi te, bakosimba ye, bakokanga ye. Tozali koyebisa bino, soki bokembi te, Ngwanda bakokanga ye. Ngwanda akozala na prison, bakokanga ye. Toza koyebisa bino mpo bino boyebaka makambo kaka na retard. Mais mokolo oyo bokosutuka, bolamuki kaka na ntongo moko boye, oyo bakangela bino papa na bino ya mikolo ya suka ya esiko oyo, oyo ya nzangu mboko oyo bobengaka ye, mokolo bokoyoka kaka bakanga ye bino wana, nde mokolo wana bokobanda kobelela na bacongolais: "Ah, bakangi papa Nzakombo, bosala bacotisation." Mpo wana eza kaka baje na bino ya kosenga kaka bato bambongo mpo basala bacotisation. Kala te bokomona yango. Mama Rosalie, nazongiseli yo maloba. Merci mingi papa Roger mpona kopesa ngai maloba. Nabanzi ete tolobi presque tout, tomonisi bamakambo nyonso tu, tolakisi nzela mpona ndenge nini bato oyo bazali kobenga soi-disant bacon mbata, oyo balingi komonisa na mokili ete bango nde bazali kopesa mibeko na poto. Me tozali koyebisa bino ete makambo oyo bino bozali kosala, boyebaka ete ekokóma na suka. Ndenge ezali wana, bakobanda meme kokende kodéloger bino meme na bandako na bino, mpo ete kokangakanga bino, moto na moto akobanda kose justifier lokola bino bokomisi poto siège na bino, oyo esika ya kobetelaka bato, ya kofingaka bato, ya kosala n'importe quoi. Kala te bokomona makambo nini ekobanda kokomela bino. Komikosa te, nazali Belge, nazali Français. Mais yebaka ete Belge akɔtaka mpe prison, Français mpe akɔtaka mpe prison. Kokanisa te ke ntolo oyo ozali kovimbisa mapeko, ozali komatisa neti koko ya ngembo, ozali komona neti ke bino nde bosimbi mokili oyo ya poto na maboko. Me bokosambwa kala te. Tozali koyebisa bino, bokosambwa. Meme baradio na bino ya buka lokuta wana, kala te bakokangakanga yango, mpo ete bozoba na bino esi ekomi komata nzete. Boza koyokisa bacongolais soni na poto, boza koyokisa bacongolais, bosilisi valeur ya bacongolais, mpo ete valeur wana oyo bosilisaka yango ntango tozalaki na ntango ya ex Zaire, bomemi yango lisusu na poto awa. Lelo bakomi komona Congolais moto pamba mpo na bacomportement na bino ya bozoba. Bakomi koseka bacongolais mpe koloba n'importe quoi mpo na bacongolais, mpo na bino bato oyo bozali koya na basokoto ya basoda, solo ezali kobima bino na nzoto. Olie bokende bosukolaka, boza koya koloba makambo ya bozoba yango. Ete tolobi ete ekozala malamu mingi, bino ifo babanda kolokota lokota bino neti bambinzo, babanda kokanga bino. Mpe toza koyebisa na Bokecu na bino oyo monoko supu, tozali koyebisa ye ayebaka yango ete kala te ye akose retrouver. Soki ase retrouver na prison te, akose retrouver na Congo. Makelele wana azali kotia, tozali koyebisa bino, bozwa yango liseki te. Makelele wana azali kotia, mokolo akomona ete na 3 heures du matin, bien 4 heures du matin, baye kolokota ye lokola mbinzo esika alalaka, nde akomona ete makambo azali kosala, gravité na yango ezali nini. Bino bokanisaka ete bozali protege, mais na minute oyo, na niveau meme ya ba européen, bozali lisusu protege te, mpo ete bazali kolukela bino kaka occasion. Occasion ekomona na bandeko, bokomona bamosusu ndenge bakolokota bango neti bambinzo. Toyebisi bino ete un Français akɔtaka mpe prison, un Belge akɔtaka mpe prison, même un Anglais akɔtaka mpe prison. Alors mokanda oyo bino bozali na yango ekosa bino te. Makambo nalobi, nabanzi ete bato mosusu bakose rappeler na yango, bakoloba: "Ah, mama ozali alobaki." Bozela kaka mokolo réalisation na yango ekokokisama. Bandeko babolingo, bozala kaka bisika bozali nde na nsima ya bangonga tokotalisa bino basango oyo ya Radio Zumel 1000 mpona kopesa bino banouvelle nyonso oyo ezali koleka na mboka na biso awa na Poto mpe na mikili nyonso. Merci. Bandeko babolingo, na banzi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobande kozela. Na banzi ete moto na moto asili kotirer leçon na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto ezala na bino na bafamille esika bozwami. Na banzi ete mbala ya nsima, biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpona kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpona bino. Tosuki wana mpona lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpona bino. Na banzi ete bokozala déçus te. Nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.